Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbong TV. Gardez-vous pour les amis. Salut. Mungi azitukubatata wengi. Ba tata i ba mama kia mbote ketu eh? Awe tokolele beto mpe toletezi o nkombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi matei na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nyonso lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli tobosana te, mpe misala botongi mpe kolona mpe kobokola. Tongo nionso soki tokoyaka na kati na ndako ya Nzambe mpo na kozwa liteyi oyo ekolendisa biso, Ekopesa biso mayele ndenge nini tokoki kotambola na mokolo wana mpe ndenge nini tokoki kofanda na mokili. Liteya lelo ndenge papa auti koteya biso, ye aza ne mondimi, aza ne na grade te, me aza kaka na mondimi. Mokanda atangeli biso ya Luka, kokanisa liwa ya Nkolo Yesu mpe pasi na ye. Papa Simon Kimbangu, mama Mwilu mpe bamvwala misato. Nkolo Yesu aye kobatisama na ekulusu. Ntina nini? Wana babikisa biso eh? Bongo mpasi ya papa Simon Kimbangu 30 ans na kati na prison kaka mpo na mpasi na biso eh? Eh, mama Mwilu oyo bamvwala misato kaka ndenge moko kaka eh? Ah, esika wana balobi na biso ete mpo na biso alamu tozala mayele. Yango batangeli biso na mokanda ya Luka. Luka na Kikongo elingi koloba nini? Nayebi te soki papa Demon Tchetche eza wapi. Eh, papa Wumba. Luka na Kikongo elakisi nini? Zala mayele eh? Ah. Donc elingi koloba ete ngonga oyo tokomi fo tozala mayele na kotambola na kati na mokili mpe na kati na lingomba. Eza boye te? Ah, jeteki yo moto ozali awa, mokili oyo ya Yawe, mokili ya nani? Mpo na kotambola na yango fo ozala nini? Ah, mayele. E lingomba oyo ezali ya nani? Mpo na kotambola na kati ya lingomba fo ozala nini? Mayele na ngonga oyo yango Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani Aza koloba na biso ete kozala na likambo na mutu te, tambola na mayele, mokili oyo ezali nde ya Yawe mpo na kotambola na kati na mokili, kotambola na lingomba, sala mayele, tuluka tulwenga. Allez, je te dis, eza nzembo na yo. Kokende mosika mingi te, noki te ba gauche bakoya koyoka mpasi kotelema na kotelema. Tosilisi mobu ya kala, tozokota na mobu ya sika, tozatambola na mayele. Mokili oyo ya Yawe, tambola malembe. Mokili oyo ya Yawe, moto akosa yo te. Mokili oyo ya Yawe, tambola malembe soki te mabele komela yo. Mokili oyo ya Yawe, tambola malembe. Mokili oyo ya Yawe, moto akosa yo te. Mokili oyo ya Yawe, tambola malembe soki te mabele komela yo. Mokili oyo ya Yawe, Tambola malembe mokili oyo ya Yawe, moto akosa yo te. Mokili oyo ya Yawe, tambola malembe soki te mabele komela yo. Babeti tosangana toyembelaka ye, babeti tosangana Tokumisa Molimo Mosantu likolo ya ye, mabele ya ye, yemei. Likolo ya ye, mabele ya ye, yemei. Bapeti tosangana, toyembelaka ye. Bapeti tosangana, tokumisa Molimo Mosantu likolo ya ye, mabele ya ye, yemei. Likolo ya ye, mabele ya ye, yemei. Nani mvama? Nani mvama? Asili kobeta tolo. Likolo ya ye, mabele ya ye, yembei. Likolo ya ye, mabele ya ye, yembei. Nani mvama? Kimbangu mvama. Nani mvama? Kimbangu asili kobeta tolo. Likolo ya ye, mabele ya ye, yembei. Likolo ya ye, mabele ya ye, yembei. Nani alobi? Kimbangu yembe alobi ete mokili oyo ezali ya ye mei, akotambwisaka yango bobele na solo. Nani alobi? Kimbangu yembe alobi ete mokili oyo ezali ya ye mei, akotambwisaka yango bobele na solo. Bolinga bolinga te o, ezali kaka ya ye. Bato ya bomoi mpe bawei bakondimela kaka ye. Bato ya bomoi mpe bawei bakondimela kaka ye. Bolinga bolinga te o, ezali kaka ya ye. Bato ya bomoi mpe bawei bakondimela kaka ye. Bato ya bomoi mpe bawei bakondimela kaka ye. Aleluya, oh, aleluya, aleluya, oh, aleluya. Bandimi, bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Aleluya, Aleluya, mokili na ye. Aleluya, Aleluya, mokili na ye. Malembe, malembe, malembe. Mokili na ye. Malembe, malembe, mokili na ye. Aleluya, aleluya, mokili na ye. Aleluya, aleluya, mokili na ye. Tambola malembe, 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 mokili na ye. Tambola malembe, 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 mokili na ye. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Aleluya, oh, mokili na ye. Oh, mokili na ye. Tobetela bango maboko. Jeteki mokili oyo ezali ya nani? Ye nde mvwama. Eza boye? Na mokili na ye totambola malembe, mutu akosa biso te. Lingomba oyo ezali ya Tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Kiangani, totambola malembe, mutu akosa biso te. Moninga, zala na mayele na yo. Soki otie ntembe, mabele ekosala yo nini? Ekomela yo. Nzambe akokosaka? Nzambe akoliaka nyama te oyo balamusi nanu te. Fo kolamusa nanu. Ah, soki oyoki na yo te, mabele soki emeli yo, ai pasi. Na yango Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kokebisa biso kozala likambo na moninga te. Tozali kosilisa mobu ya kala, toza kokota na mobu ya sika. Mpe likambo touti koyoka ya matanga, biso awa tozali bandimi. Ntango ozali mondimi, oza na grade na kati na lingomba, toza kotambola, toza kokutana, toza komonana kaka ndenge wana. Mais soki moto akufi, oyo asaleli Tata Nzambe akomi mokonzi. Eza boye te eh? Po alongi. Yango toyoki na Kinsungu, mwasi ya Papa Bavuila autaki kotika biso, nzoto ezoya na Lukengo. Po Kinsungu ezali kaka amo ya Lukengo. Pe papa Nzie ye afandi biso mingi awa mingi ayebanaki kuna na hopital po abanda kofanda kuna pe mama na biso mama Mbala toyebi ye makasi mingi kuna na Angola ebembe eza na nzela bango nyonso bakokoma na pokwa na Lukengo. Biso bayembi tobosana te po esika wana na Lukengo nde papa aponaki esika wana pwana ba nzoto nionso ya Nkamba ezalaka wana pamba te awa lokola ezali ville sainte toza kolanda mibeko ya l'etat. Banda likambo ya corona ndenge eyaka nde yango bibembe elelamaka lisusu te na kati na Nkamba awa. Ngombe Kinsuka banda mama Mwilu akendaki kofanda kuna na ba papa bango nionso misato, Ngombe Kinsuka ekoma Nkamba. Ekoma Nkamba. To biso ba ndeko ya Ngombe Kinsuka ezali likambo ebandi sikoyo te ya kala. Ngomba Ngombe Kinsuka ekoma belo to camp ya Nkamba banda 1921 ndenge mama Mwilu akendaki kofanda na Ngombe Kinsuka na ba mvuala misato. Yango permission ezali na lokengo yango tokomona ete ba nzoto nionso oyo etali lingomba to etali kati ya Nkamba faut kolela yango na lokengo wana tozala bapaya te ndenge tolobeli yango ba nzoto nionso misato ekokomela kuna na lokengo oyo ya mama Mbala bino afki Toyebi likambo yango malamu na comite mixte tobosana te ya papa Nje biso ba jeteki tobosana te ya mama Bavuila pe eza ndenge moko ye pe azalaki selo na biso donc nyonso wana etalika Yelusalemi organisation ezala ya malamu. Jeteki makambo na biso tosala molende ntinsani esila lelo. Toyebi ete ba remise de coupe ekozala kaka lobi mpo toyebi ke ba coupe eza ebele mpe mwa ba ntinsani boza na yango nanu mpo soki ntinsani esili ba cadeau makambo nyonso wana kuna na finance Bakosalaka ba calcul ndenge nini classement ekoki kozala. Yango surtout na ba cadeaux biso ba responsables tokotisaka ba rapports na biso avant kuna na finance mpo ete bango mpe bazwa ngonga ya kosala kobongisa mpe makambo nyoso mpe $10 ndenge moko. Donc wana tozwa mpenza retard te mpo ete makambo na biso nyonso ekende liboso. Comme ça lelo to cloturer na ba cadeaux na ntinsani na biso na ba $10 mpo ete babongisa makambo nyonso wana lobi mpe na ngonga malamu remise de coupe ezala. Toyokani hein? Mpo na kosilisa Papa Mfumua Longo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Mbenza obosani likambo oyo esalamaki lobi na ntina na biso na ntina likambo na biso oyo tomonaki bandeko bautaki na Mwanda oyo bayelaki biso bambisi oyo Ese esalami na bateau ya ba mama. Tomonaki te tomonaki te. Alors ba tata ba tata pe bamoni kaka ete ah mama lokola asali likambo ya kitoko oyo esepelisi famille oyo esepelisi Ndako sepelisi bana. Tata mpe akoki kozanga kotya elembo te mpo na kokumisa mama. Donc ba tata ba s'organiser avant bateau na bango eya, basombeli ba mama mituka mibale ya frigorifique ya minene ya 40 pieds 40. Bamama oye! Batata bakumisi bino eh? Donc mituka mibale frigorifique Donc eza na nzela ezoya. Donc bino bosala kaka molende, bato wana esala makasi comme ça ba camion wana ti ezokokoma kaka ekokoma kutu na Nkamba te, ekota kaka na Mwanda etoka bambisi nyonso wana eya na Nkamba. Bama oye! Tobetelaka meme batata maboko. Oh, basombeli ba mama deux véhicules frigorifiques. Eh, boyebaka te eza 40 pieds. Boyebaka te eza 40 pieds, bosala molende comme ça etonda 40 pieds mpo na kotondisa yango. Bamama oye! Batata oye! Elakisi ete Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani Aza kotinda biso na bolingo. Bolingo nde yango esali ndenge wana, ba mama basombi bato, ba tata mpe basombi mituka frigorifique. Esengo te, esengo te. Kasi na kati ya ba vehicule frigorifique wana mpe lokola likambo wana esalamaki na batata oyo ya ba volontaire, ba mama mpe ba volontaire bazangaki te, ale bakotaki mpe na kati wana. Bolingo malamu eh? Yango sikoyo tozokota na 3000 francs, tozwa pause, tokoka kozonga lisusu awa. Tosilisi boye na ntongo ya lelo okombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV.